ezanga yo abino mama prophétesse Deborah na Afrique du Sud na ville à Johannesburg. Na osala audio na nga lundi le 6 décembre 2021 na air na biso ya Afrique du Sud 20h. Bandeko tango nyoso soki naza na message na zongelaka bino bandeko ya ngai mpona koinforme bino makambo ezoleka surtout na communauté na biso congolaise. Eza na lisolo moke euti koleka na Angola na Luanda na Mpalaka. Mama moko aza na restaurant na ye, na kata restaurant na ye wana yalambaka misuni ya bato alevaka bato na banzela bana mike kaka. Soki otindi mwana yo akende kosomba nguba, otindi mwana somba mapa, ye aleve mwana tina nzela ba ekole aza ko aleve bana ba âge ba 5 ans, ba âge ba 6 ans, ba 8 ans, ba 9 ans. Bande likambo ya mawa alesaka bato kaka misuni ya bato. Nzambe asalaka ba kabre ya misuni ya bato, akati kwanga na ebi akati misuni bien oye atumeli obi acheli na sani. Bana mibali yo bolinga babar, bana mibali bolinga babwati koliaka na balabala, ata soko za célibataire bande kokosomba ata mwa resho na yo, ata mwa denjungu 3 njungu na yo, lambaka na ona ndaku botika bilialia bozolia misuni ya bato. Mama oyo akangi bana misatu omoni makila bato ozolambela batu ozotumbela batu mais kolo milimo wana alobite trop c'est trop. Mamo ya ndima kite ba okanga ye bakangi ye ndenge nini, alevaki bana misatu ba image ba photo yango na tsheli bino, aleve bana misatu ale mibale wana si abomaki abomi bango abeti bango na mitu bazoki ya moko sikoyo abetamaki bien ta lalaki. Bande kumama kiti po aleve subana mususu na nzela abosana okanga portière. Bandeko mwana musu akufaki bien te alamuki kolamuka lamuki porte fungwami. Mwana komo le bato mama aboko babengi police nde bakangi mama bake na eti na restaurant bakuti tala banjoto batalingaka na basashe misuna bato asakataka tumbaka deja nde bamemisi esani ya musuni ya mutu na mutu oyo yakataki po akende kotumba. Bande komokili komi na suka tokomi na temps de la fin po makambo ezosalama lelo ata kutu pasi yango bandeko business eza na bafaso ebele koyi kozwela mbongo me bien aimé dans le Seigneur. Est-ce que bantabesi na mokili bangulu esili soso akotumba esili do yo business na yo ya koboma batu ofele bana batu bakendeka ofele ka boye. Mama openda basala na ye nini ko na gouvernement Angola. Bandeko eza pasi na mawana yoki pasi bana mike boye bapara bazoluka mwana kendeki classe atendaki mwana somba lipa mwana somona te basi balevaki baki kokatakata ye baki kotumba ye. Bandeko esali pasi bandeko soko audio partager na ba photo yo partager yango nyonso ndenga na tindi soko ozwi audio na nga partager yango nyonso na biloko nyonso batu batala niveau mokili ezokende bandeko batu basu na soma koboma batu te basu na somo te bikela mwa nzambe penza okende kozwa bana obomaka bango kataka bango tumbaka ba brochette. Vraiment, Nzambe. Na félicite comme ende babomi mutu baoteka ba reine biloko akati bazoteka. Et comme nango partout ba para bo batela bana. Maman nde na monier alivra pena ba mikolo. Po kaka bana mike na ibite te bota niveau bana mike kaka. Bon peut-être moni mukolo azama yele do alivra ne bana mike. Tala niveau mama oyo ya criminel aleva
akufaka bana na nzela akende kosalaka bakabri mpe bino na barestaurant bozolia bilialia basula ko mesala masanga oke na bar na restaurant ole bakabri na se akui tozoyeba tozolia misuni ya mutu de différence ya musu na mutu na ngombe eza lisusu te ozokaka gu ya musuni okanisi ngombe mozolia no mutu ya ngai nalingolia na restaurant te nga debo naliaka na restaurant te naliaka na restaurant te bandeko bamama tomesana kolamba biloko ya balabala eza malamu te bandeko nanga mibali bokebana na biloko ya balabala bakorona yango ekreame kaka boye oyebi te kana babiloko ya boye musu na mutu baliaka yango te ka ndenge barwande basasa bato kuna na este kokata bana mike ekomi nango siko partout. Oh non, tokomi na temps de la fête, tokomi na temps de la fête, tokomi na temps na suka bandeko foto milengela mokili ekomi na suka. Vraiment nzambe nanga pambola bino bisika nyonso bozwami. Vraiment bozala district ozala kati ya losambo nga naza na kati ya losambo ti décembre. Vraiment bandeko yanga tozala bomoko na kati ya losambo. Nzamba pambola bino. Merci. Obisonyo sona bilore boutique Tokota na biso tolata Voyant simba mbogar tala Hey! Ezali na ndenge na yo mwani Balobi tokota lelo obisonyo sona bilore boutique Tokota na biso tolata Voyant simba mbogar tala Ezali na ndenge na yo mwani maison de passage na biso ya goyo, maison de passage na biso ezana ba climatiseur ezali climatisé. Maison de passage na biso ezana matonge na Irebu A37. Maison de passage na biso tozana ba appartement où ezali ya 2 chambres, salon, cuisine. Tous les 2 chambres wana ezana ba toilette na kati. Maison de passage na biso tozali na appartement oyo ezali kaka salon, salle de bain, chambre na cuisine. Tozali lisusu na appartement na biso oyo ezali appartement ya pamba lokola chambre na toilette na oyo salle de bain na ona kati. Chambre oyo ezali ya pamba oyo ezaka na salle de bain okoyamba bapaya na yo na kati. Chambre oyo ezali chambre, salon, cuisine. Salon ezali ya munene comme okoyamba bapaya na yo na kati, comme okoki koyamba bapaya na yo libanda. Mai na biso ebimaka kitoko. Courant na biso toza na balune ebele. Toza na groupe na biso soki courant ekeyi totie essence na kati ya groupe. Ndako na biso ezali sécurité, ezala sécurité ya makasi. Maison de passage na biso na matonge toza kobengisa bino. Mwana nyonso to ya poto. Benga numéro oyo ozomona. Réserver place na yo pona ozwa place na yo ya kolala. Na kati ya maison de passage na biso tozali na boutique. Boutique bazoteka ba du verre, bazoteka nyonso tu na kati ya boutique wana. Tozali lisusu na nini voiture autotie na disposition na bino batu bozoya na kati ya maison de passage na biso auto bengi yango Bidor. Contactez Bijou d'Or TV. Contactez numéro oyo moni, réservez place na yo. Ozwa place na yo avant parce que ba place na biso mingi eza kozala toujours occupé. Benga avant zwa place na yo okozala jamais déçu. Merci. Salut, j'espère que vous allez bien. En fait, c'est plus pour les diasporas. C'est donc qui veulent passer leur séjour ici à Kinshasa. Alors pour tous vos déplacements, il y a une voiture à louer qui est là, marque Hyundai. La voiture elle est confortable, donc climatisée et tout. Donc la voiture répond vraiment aux normes. Alors pour tout contact, veuillez contacter Bidor TV
au numéro qui suit, plus 49 17 85 52 23 11. Donc je réponds pour une meilleure compréhension. Plus 49 17 85 52 23 11. Donc la voiture elle est là, marque Hyundai. Donc voilà. Donc ici nous sommes à Kinshasa. Donc pour tous les diasporas, pendant tous vos séjours à Kinshasa, voilà la voiture elle est là pour vos déplacements et tout et tout. Donc partout où vous voulez y aller, la voiture elle est là. Donc vraiment, veuillez contacter Builder TV et vous ne serez pas déçus. Merci et bye. Oui, botali vidéo na biso ya publicité voiture na biso eza na Congo moto lingo kende na yo Congo contactez Builder TV na voiture oyo tu komona okozala jamais déçu parce que Mama Bijou d'Or alobi eza po na biso ba diaspora. Mama Bijou d'Or naza na besoin ya ba partenaire. Yo partenaire place aux alliés, contactez Mama Bijou d'Or. Mama Bijou d'Or a besoin de micro, Mama Bijou d'Or a besoin d'ordinateur. Vous sepelez na musala nanga soko lingi au soutenir Mama Bijou d'Or na musala na ye numéro nanga ezawana. Merci.